Kinshasa. Video Kinshasa. Eh, mukulu bongo ya ngo. Eh, petit. Oh ma oh oh lati eza nini? Eza masque. Masque balobi masque ya olata oyo to oyo caleçon. Tellement bapesa nga mbongo osomba masque te nazwi ya moins cher. Ah. ah. Masque eza ba modèle eh, combien de modèles? Ba modèle eza ebele. Nyonso eza masque. Ah, Babi oyo. faut to cacher nez. Nga na cacher oreille te, na cacher pe kaka net. Ah. Ah, eza cache Oyo balobi ke okanga monoko, zolo na matoi. Ah, balobaki ke bakanga monoko na zolo. Nga akangi monoko na zolo, nakangi matoi te. Nasaleli ka mitindo te yaya. Ah, osaleli mitindo ya leta. Ah. Oyo balobi ke olata masque. Ah, natosi nde se natosi nde jatini. Ah. Ah, natosi ve na nga jatini seke ye avant akota Faki atuna na histoire ya ba kino epa ve na ye kimbuta ke kino azala ndeni. Ah bon? Ye sikoyo atunaki te. Nde yango tolakisi yo ba ndenge eh, ba ndenge nyonso ya ba masque. Ah bon. Lakisi ya réserve wana. Ça va. Lakisa oyo balobi oza na réserve mosusu. Te na na bandaki osalela bata balobi ke après 3 heures du temps faut changer masque. Oyo nalataki na ntongo yango. Ah. Ntango nabimaki nalataki oyo. Après 3 heures du temps esengaki na changer. Ah. Nde na changeaki oyo. C'est eza na trois masques. Eh. Oyo mpe masque mosusu. Ah. Ah. Après kochange oyo nde na yo olelata oyo. En tout cas, félicitations. Merci père. Video Kinshasa. Video Kinshasa.